matondo mingi na bino lisusu bandeko balandi sika nyonso kosili bongo kozwama edépendre na aire oyo kolandela bongo élément otosala mokoma lelo toza susu awa susu na Angola na kati ya mbanda bongo epai wapi tozali kocontinue bongo tourne na biso mpe makambo oyo tozalaki bongo kosala badélégation eutaki epai na bipai eutaki bongo na Congo RDC, Congo Angola, Rwanda, Uiji, Benguela et bongo na bongo nde toyeli susu bongo mpona kokoba bongo na kati ya manaka na biso oyo yaka bongo kopesa bongo bino basango ya malamu ndenge loposo moyi aza bongo ko évoluer etume ekomi wapi mingi nde yango wana nde mingi toyaka bongo kokomikela bino na kati ya bitandolike na biso mpe bachaine na biso à travers internet nde bongo toza biso moko te toza bongo accompagné na mopandi sango confrère ndeko kolutu mpe lokola na mosala yeye oki kopesa bango bote esi mosusu bote ya bino ndeko mbele botani mbote ndeko na ngai Fumutoto mbote mpe na bino bandeko nyonso bozwi bongo libaku ya kolanda biso na mokolo mwa lelo bomomesano na manaka yeleki tolobaki tozeya awa na mabele ya Congo Angola epai kani toyaki lisusu bongo kozalisa mosala ya mfumu Kimbangu elongo nane songi andila mfumu kusu kia muzala mpanda na Angola tolobi mokobi bongo misala ya 1921 nde tozeye kokoba lokwa tolakaki bino mosala ezeye monene bisika yonso tokotambola tokozanga te koloba na bino mwa liloba moko to mibale kolandela mosala yeba komopesi biso na eleko yi tozongisi matondo na bino ndeko dikise matondo na bino mpe ndeko lobele na ntango tokabula na biso elongo na ntina kaka ya kokumba sango ndenge tolobi awa na bandeko balandela biso ya ntango nyonso nde bongo lobi tozalaki na bisika tozalaki tosalaki bongo émission tozalaki kotoka kolobela toye mpe lisusu ndenge na régie te mosusu kolobako illustre biso élément ya kulumbili toye bongo liboso ya kulumbili na ntina ya koloba lisusu oyo ya motuya oyo toyelanga mokoma ndongo ndelengo nekondombele botale toza pemene ya kulumbimbi eza mpe une de cause to likambo oyo esalaka keno ekota baconfusion ya mingi voyage ya bino oyo boye lelo boyaka boya kozala 4e voyage soki tobosani te kolobelaka yango mpe mais ezokoka kolongola zo nombre te na mitu ya bato kulumimbi ebima yango moko kulumimbi ebota yango moko kulumimbi eza bongo église moko boye nini oyo okoki kolobela bato na mwa résumé sur kulumimbi toza na esika yango yango tokotala manaka moko matondo ndeko na nga Dikiseko Fumutoto tokolikia moindo esika auti mondela akomisaki ye mwa yauli mwa kizengi bolole moko soko afandi asali masolo na ye azalisi yango lokwa réalité c'est-à-dire batika mikolo to batika bandelo ya masolo ye eze kobalana te na kozali ya bato kulumbimbi na kolandaka pe esika ngai na uti kuna na République démocratique ya Congo to na Congo Kinshasa okomona mokolo responsable bandeko basusu bapandisango bazwaka ntango ya koloba ndako ezalaki bato bakei bilanga na ntongo bazongi na pokwa bakuti brike bakesami bakei na soko na ndako ya Nzambe bazongi bakuti ndako ezali kotongama yango efandi mpe elali bongo na mitu ya bato nzoka nde na esika tokomi lelo kolandela mosala nyonso ye na songi ya nzela fumukusu kia mozala mpanda na Angola bazali kosala bato basosoli kulumbimbi ezali mo composé bakombo mibale nkulu mbimbi to soko tokosangisa ngo tolobi kulumbi koko ya mabe mpo nini ebengamaki koko ya mabe tokolikia bamanaka na biso tomeseni koloba bolandaka sans tendance et sans parti pris soko bozongi tozwaki ntango ya kolimbola mpo nini kulumbimbi na kati bomona bacimetière donc lelo tokozonga mpenza te mpo nini bakoko babengaki yango koko ya mabe mpo yango nde ekumbaki nkufu
oyo botikalaka tomonaka lelo etikala squelette po ezalaka saccage. Tokolikia bato balingi nde te koyeba, bato balingi na bango nde te kopusa mayele na bango mosika lokola baloba na bango oyo ekomami na biblia te eze boyebi te, libanda ya biblia boyebi eze te, lokola makambo ya kulumbimbi bakomi na biblia te, bakomi na dictionnaire te, babeti yango na etelo te, bato bazali komona yango mpasi matondo na nesongi ya nzela fumukusu ke muzana panda nango la po lelo tokomi komona pe bato bafamille mosusu bato ya masanga mosusu bakomi kosinteresse tozali kolanda mpe bandeko mosusu yango tolobi botia lolendo te botia mapeka te, basusu balobaka tokokenda tokofungula porte ya kulumbimbi epai tokokota soko te kulumbimbi ezali temple te ekangama ezali kaka mwa skelete ndenge bozali komona na illustration wana matondo na tata Luzadi pyramide oyo bozali komona wana yango wana kulumbimbi eskelete ya temple oyo enyokolaka milimo ya bankoko na biso. Tala ntango mosusu na mwa mokuse oyo tokokaki koloba sur yango mpo toloba yango mwa mingi, kasi lelo tobeta masolo kolandela ntango mosusu mikakatano ye mizali kozingela jeunesse ya bayini. Matondo ndeko ndombele ndenge kaka bosili bongo kolobela tokobeta yango mingi te pamba te tobeta yango mingi toexplike yango mingi mpe tozali oyo toyaka awa mingi koleka bato nyonso ndenge nde balobi awa ete biso nde toya mpe tofungoli baporte oyo bandeko mosusu baya mosusu mpe balaka baya te yelo. Donc eza sujet oyo tozonga na chaîne na biso boluka bavideo mpo kodécouvrir nini eza te misusu baya te mpo balakaka bakofungola yango babetaka masako loko ezali ndako loko ezali temple. Tango biso tolakisi baimage basosoli ete ezali mikwa ezali na esika bafungolo te bakoyiya ndenge nini. Point de vue spirituel soko na molimo moto akoki afungola kaka esika ase. Matondo mingi donc na manaka na biso ezalaka mpenza boye na ntina bongo ya kosusa bino oyo eza bongo ya motuya na kati na biso bayini ndeko ndombele tokota mpena na mozino ya manaka lelo par rapport ya nungu oyo ntango nyonso ezali bongo kozingela bayino dans toutes les classes sociales, toutes les classes oyo babongo bolini ici du point de vue classe sociale, classe politique, classe spirituelle, religieuse en globalité bomoko na Afrika ezali elongo na biso tokomela koanalyse mpona nini lelo bato moko oyo bakosala eloko moko bazali kokoka bongo kosangana te. Tokestile ngai na yo te tekondombele pamba te biso mpe ndenge balobaka na masanga oyo ezoloba bekoko esangani te. Estce tongo bazona etengi wana oyo bandeko balali bamona penake no eza te baegoïste biso moko na tokwai na bino na bamasanga misusu tosangani te kote ya bato nini ya kotokota na baplace politique classe sociale mpe koko na bongo. Matondo ndeko na ngai dikizeko koloba biso na masanga mosusu tosangani te eza elobeli me na soko tokokumba makanisi ya bandeko mwa mosika moto na moto asala mosala na ye lolenge azweli lolenge bapeseli ye kasi to respecte point initial to objectif. Nalingi naloba nini papa tokosangana te na masanga mosusu lokola église tokotaka église moko tokotaka ndako moko loboko asalaka mosala ya loboko lokolo asalaka mosala ya lokolo motu azali kosala mosala ya motu liso monoko kasi nyonso lokola bazali kokokisa baposa na bango nde tolobi nzoto ya moto ezali ya kokokela miso ayokaka solo te miso atala mona monoko alia zolo apema mpe ayoka solo maboko asimba makolo atambola moni lelo na bandeko wana
biso tokojuge bango te toyebi te oyo bapesaki likabo ya kosimba asimba oyo bapesa likabo ya makolo atambusa oyo bapesa likabo ya komona amona kosangana tozila yango te na kokotaka na bango église moko te kasi soko royalement moto apesi biso mosala axe principal na biso eze fumuki mbangu tokolika to respecter principe ya fumuki mbangu ayaka nini ayaka kosala nini mpe alobaka nini yango wana kosangana na biso mais ntango biso tozali kolobela bato bazali kosangana te lokwa bosimbaki eteni wana tomoni divergence ya message moto yonso azali koloba fumuki mbangu mobikisi ya baindo ezali na moko to koloba tosangana na ye mais soki ezali na bato bazali koloba fumuki mbangu ateyama na yesu tozali na point initial moko eloko kosangana wana eza te wana tozali na eloko tosangana te ntango yo olobi fumuki mbangu motindami ya yesu biso tolobaka fumuki mbangu motindami ya tata kelili koona se mobikisi ya baindo tokosangana mpo nini mafuta ezali na ntina molato mpe ezali na ntina okoki jamais tolobi konéglige elamba mpo ya mafuta me mokolo bazali kosalela o bilia okozwela mbo tia na kati te mafuta ezwi valeur nango na bilia me soko mafuta wana eyei etushe yo na elamba epesi mbeba omoni soko kaka mafuta wana ezwi yo na elamba quelque soit langi ya elamba epesi mbeba mafuta ezala mafuta valeur nango na bilia molato ezala molato valeur nango na nzoto différence ezali wana tokokoka te kosangana na moto oyo aye kofalsifie message ya mfumuki mbango oyo azali koenforce message ya mfumuki mbango na potopoto te me lelo bomoni bosangeni ya bangunza lelo bangunza bazali kouta bipai na bipai bayei boye mpo tokomi na eleko yango oyo ekosalemaka te nil part me koluka te omona vuva mwasangeni na soko bato oyo te me tosalaka makasi malgré batendance ya bokeseni tosalaka bongo makasi ya kososolisa bango koloba na bango te tala etumba eze boye tala mosala eze boye bazali balibre arbitre ya kojuge bakosangena na philosophie vrai oyo ye tozali kokumba to bakotikala na mopanzi me na bangunza lelo bosangani ya bangunza ezali bosali batondo ndeko ndombele botale na mwa mokie oyo botalisi wana tokende koanalyse du point de vue ndenge bolobi fumuki mbangu mingi babitunaka mpe eke fumuki mbangu ye wana apesi na oyo apesi na oyo apesi na oyo tokokende mwa moke koepenge na parti wana tokoki biso so kozwa message na noyo moko kasi eza na eloko moko oyo tobengi na mokili oyo eza na principe moko naturel oyo eza na libre arbitre soka mutu soki azwi mission monde physique eza na baréalité oyo akutani na yango oyo mpe ekoki kosala keno influencer mpe mission oyo azwi raison pour laquelle même bagrand initié bagrand envoyé bakutanaka badifficulté bakangi ye esali boye mpo eza na kati ya monde physique oyo eza na baréalité wana nzoka biso lelo soki tozwa problème na bandeko mosusu na kobomba yango te tozoloba yango ouvertement mpo émission na biso eza te mpona ekende kolatisa ya biso elamba mpo eza ya biso te soki biso le tozwa bongo difficulté na lisanga kolobele botale kosalaka émission babengaka bino kozwaka bataille eza parce que bato oyo mutu oyo akolibisi mutu oyo azali bongo na pouvoir na kati ya mboka ya Congo bino bozokende koapuye ye to tozokende koapuye ye yango mpesi mpe kokabwani na bangunza mosusu oyo wana bamoni na fumuki mbango alakisi bango ete ye te bino bolobi kaka ye ndeko ndombele bipai ezopesa bongo mpasi sikoyo bino boloba mpo biso tokoba lisusu kokende nano na point wana mpo nga na detaye bino apoint oyo eza kokabola biso nakisa biso tozobundela bokoko bonzambe ya bayindo evanda na oyo baza mpe kobundela bonzambe ya bayindo ndeko na ngai dikizeko nayebi ke bozali bapanzisa yango makambo oyo boyebi yango tozali na bino na kati etumba boyebi makambo oyo malamu koloba batendance mosusu ezali kosangena na biso te mpo tolobi bolamu ya président Kabila bango balobi contrôle alobi so tolobi mpe lolenge esusu na ndimi te
omoni biso zeba parti politique biso tozeba mouvement spirituel référence na biso Fumuki Mbangu bato wana soko bango balobi ndakisa yambo biso tolobi Fumuki Mbangu alobi 4 hommes président Kabila bango balobi te tosaleli sentiment est-ce que bango esengi ba nganga na mongongo makasi to esengi na bango bazonga pepa ya Fumuki Mbangu batuna Fumuki Mbangu te lobi na manaka ye tosalaki na lobaki eze na bangunza formé par l'homme blanc eze na bangunza infiltré bangunza ya bainformateur ya loposo pembe po ya koyebisa mondele ngonga tokomi mpe nini tozali kobongisa omoni mikolo eleki na manaka na utaki kosala na utaki kotia mwa babiloko kombo yango te ezali kosala kozala yango l'habit ne fait pas le moine molato ezali kosala bosango te esika touti bato bazalaki kokanisa soko balobi ngunza fazala mobangi moto moko atika nzefo te na se asimbaka nzete moto ba mystique yango na bato babimisaka bato basete lelo bakoma kobenga mobangi ngunza moyangeli ya mokili moto ya boyebi ya mokili biso tolobi fumu président Kabila balakaka ye na Fumuki Mbangu 4 hommes président Nesongiandila lobi yango le 16 mai 2000 na salle culturelle ya zo image ezali ba image ezali soko ndeko ayaka kola yango lelo po tozali kobanga bato baloba boze ngai me toyebi bangunza oyo lobi esika touti alobaki Fumuki Mbangu batinde na Yesu te Fumuki Mbangu mobikisi ya bayi kaka meme ngunza apusani mokiaki alobi te Yesu kuta zalaka mondele te mutu mwingi Fumuki Mbangu bazeba mapasa na Yesu apusani lisusu te donc ebetisa bino mabakutele ndenge nalobaki boyebi yango malamu po boze mwana ya ndako boyebi mopanzi sango bosalaka mosala na bino kitoko tolandaka bino boyebi que position ya président Kabila moto akokontre yango ngai nalobaka sans polémique bolimbisa na yebi epesaka bino kanda na 2011 ne mwanda semi ya telemi posala politique babenganaki na Nesongiandila yebisa ne mwanda semi pouvoir ezali na est 2005 yango tokenda baélection esalemaki na 2006 wana na processus électoral pouvoir ezali na est moto andima Nesongiandila te mpona botembeme bouti koloba yango bato na bangunza na baprofete basubisaka pression ya mokili ya mosuni yango mpe bamponami mosusu bapengwa bamponami mosusu bakweya ayaki na elembo ayaki ya koponama nani akoboyaka nde mwanda semi azali moponami moto te azali mosali aponamaki mpo asala mosala ya balongo mais asubir pression ya mokili akoki koregistre te na 2011 processus électoral 2010 pour élection salema na 2011 mpona lolenge ya mibale lisusu Nesongiandila yebisi bango pouvoir ezali kokoba kozala na est baleka na média na bamoment de tension no mwanda semi ya ndima te bayebisa ekokenda kosangena na Jean-Pierre Bemba te azali na bokonzi te mpo bandeko na biso ya likolo ya Équateur bauti kosala 32 ans pouvoir ya mokili ezalaka rotatif ati tembe tokomaki soko na 2011 mokili elakisi bango ke oyo Nesongiandila azali koloba euti franchement na Fumuki komi na 2016 nani apesaki président Kabila raison
ezena ba politicien mosusu lelo na boloko baloba soko Kabila leki le 16 décembre bakatanga loboko batambola likolo ba nzoto na bango masusu baloba akotambola likolo ya misuni na biso lelo tosuka wa lelo 2018 elobi fumuki mbangu ekolekaka te donc bangunza oyo bazali kosacharne po biso tolobi bolamu ya président Kabila étant 4e président ya prophétie